Mbote bandiko balandi émission oya ekodi parcours ngai zoe matuko na présentera pour na bino na bokastea tata Nzambe. Merci na bino nyonso bo s'abonaka na chaîne o et puis bo s'abonner bo continuer ko s'abonner na Miek TV. Vedi bo mandolanda be émission oyo message moko boya bien parce que tozana apôtre Awa apôtre Joseph Luko qui a expliqué à propos ya masolo tuko sola nae par rapport ya Miek. Bonjour apôtre. Bonjour papa Joé. Oki ko se présenter aux anani. Bon, ndengo ucholo ba naza musali na Nzambe, naza na so apostolique oyo Nzambe na benginga apesinga musala oyo nazwi yango na balabala te, mais nazwa ki appel to vocation côté pa na Nzambe et na ngolo Nzambe pe lokwa bito bakisa mwa mayele mwa bwania na oyo atina kati na biso to lekaki pe na baetelo pe ya théologie pona ko remplir ba élément mususu. Mais l'apôtre Oazali Bosso Nabino naza mwana ya ba 4 messagers na uti na ministère des messagers esika oyo ba bondela pona ngai esika oyo na leka na sama kola ba papa na ngai ba 4 messagers zamba pambol ba mpe o bazola na ngai na monga oyo. OK, est-ce que apport no ezali na mambo Nzambe parce que ba prophète ebele ba apôtre ebele ba na ba système na bango. Misu ba ya na système kaka ya kobikola ba prophétie ko sala ba démonstration bimisa batu biloko na nzoto. Est-ce que yo apport no ezani? Bon, merci pour la question. Nakoyi penza ko kota mingi kunate parce que na ebito bazo sala par rapport à moto atindi bango. Et ngai tant que musali na Nzambe, bilobi vous connaîtra la vérité et la vérité vous affranchira. Na memeli biso liloba na Nzambe, liloba na Nzambe bate akibiso ya biso tozali ko teya bao bazali ko landa biso. Donc tozana pona ko teya sango malamu. Tokoyi ko telemela ba grâce te, ba grâce ça différent, Dieu parle tantôt d'une manière d'une autre et Nzamba lo bakana bandenge belé asopi ba grâce belé na basali na ye. Donc na kolona na plus o etali bangote na zo bela plus message Nzambe apesi ngai pona peuple Nzambe. OK, sikoyo to landa message en vraiment ezanini oyo memi na émission ya lelo ko talisa peuple de Dieu. OK, merci. Nako parler mingi na tina na basonge, l'interprétation en basonge. Dans émission na biso le temps de l'orientation pour na pesa orientation pa na bato oyo bazolanda biso bana na Nzambe, peuple Nzambe ebele pe babungi nzela ebele babungi si Nzamba tana kati na bango ebele babebisi pe ba vie na bango ebele pe bomo na bango ebungi soki ala ndi malubo ko comprendre toujours parler sur l'orientation. Or vie na biso bato ebomba na kati ya ndoto. Ezana ebele balotaka bandoto ba comprena yango te ba négliger yango nde lelo makambo ba obika lelo na bomoi na bango. Et voilà pourquoi Nzamba tindinga pona ko décortiquer bandoto. So comment est-ce qu'on comprend que ndoto o mutu aloti même expliquer ezabo. OK, merci. Nzambe ndapesaka l'esprit supérieur, Nzambe ndapesa sagesse. Nzambe ndapesa sagesse na mupagano na mutu asambelaka na ndoki na bato nyonso balotaka ndoto. Etango mutu aloti ndoto ovandisa yango te luka mosali na Nzambe, luka basali na Nzambe oyebisi bango ndoto na ba ko expliquer yo. Et na kati ya basali na Nzambe nyonso pete baza na nguya to fongola ya ko décortiquer ndoto kaka mutu aza na sagesse supérieure to onction supérieure Nzamba pakol mafuta na domaine wana. Nde ya kopesa explication na ndoto no loti ya kotalisa yo ni Nzamba zo senga na kati na ndoto. Ba ndoto mususu ezala kalokola rappel ya journée par rapport à makambo oyo lekaki nango journée mbimba olali bandi kozonga. Comment est-ce que oyeba ke za ndoto to za ba penser kaka? OK, merci. Na domaine ya ba ndoto toza na 3 sources ya ba ndoto. Toza na première raison au ndoto uti par Nzambe. Début bobi na Job 33 14 à 19, Dieu parle tantôt d'une manière d'une autre, mais l'homme ne le prend pas garde. Première source ndoto uti par Nzambe. Deuxième source ndoto uti par ya Satan pona ko désorienter mutu. Donc tant Nzamba zo pesa mutu na première raison ça pona ko orienter et diable azoya pona ko désorienter. Et troisième raison ezali makanisi ya mutu mutu na kata ba penser na ye atambola qui a vivre makamoko boye mina tango ala le lokola cerveau na biso eza na capacité ya ko enregistrer makambo nyonso to kutana na to salaka. Donc ça peut arriver que na butu sokolali olota pe yango to na mona même temps to zokola tamsuba mam susuba bengana bana banda ba bandoki po alobaka na butu nous azoba par rapport à sakana kimingi tanga lali mena ba makamone ko mikozonga cerveau bandi ko refouler makambo enregistraki.
Dans le domaine en ndoto, il faut faire beaucoup d'attention. Tant que l'autre ndoto, pour hésiter te luka mosai na nzambe na ba source na somisa twana ndeko ba koza orientation à malam. Parce qu'on a tous les trois sources au lobby wana siko o comprendre na ndeni ke o eza nzambe o eza nzambe to eza nzambe te. OK, merci. Na motunu tuni na première raison to lobby nzambe tanga zolo bela biso eza pona nini. D'abord eza pona ko sauvegarder biso na danger, pona ko orienter biso. Pona ko mettre so na kati na zeta nzamba tini mutu na sena moyi azana vision nzamba pesa azana makambo fale ya sala à réaliser. Et de même aussi diable pas dit que mutu azana vision moko azana devoir azana musala moko a sala. Il faut diable pas le ko désorienter. Na opé cet exemple moko pona au comprendre. Banda to pesa ba mission na biso na opé so 2 ou 3 témoignages je comprendre. Ya le bosso ezana ndeko moko a lotaka ndoto. Aloti ndoto aswani na ya na ye na sima koswana amelikisi akufi tanga lomke na tongo ayazo sola na baninga na ye tana lotaki bwe vers ba 10h ba ko benga ye ba bino grande sœur na zo bengo tanga kome abina tsaki mbongo na ngawa ebungi ngam na suite discussion na azupe kisameli akufa dauti lelo akota na mabeleka mone salama na présence na biso mayeba ke biso pe basai na nzambe twaki na quartier na riel wana aluka pe biso te meya solo ina baninga mais na tango baniko lela bakete be na monde ba camarade ba komiko batala ebisi biso boye donc tout monde ke nzamba la kisaka déjà na butu te likambo moko eza préparé déjà na mokila molili pona yo kufa dans lobby faut kufa nzambe alingaki te mutu wana kufa nde a prévenir ye po akwea na piège wana te mais na tango ya la muki soka mona ibasali na nzambe nde lelo anga aza na bomo mais lokola mona ka solika na baninga na ye lelo se retrouva na kata sama be on to lobaka faut mutu alongwa ko vivre na ville ya je m'en fous sinon ta ko se retrouver na pays si je le savais. Donc peut-être le lope on a thème na zotea na lotaka ndoto moko et ndoto ane yango ekokisami na koma ona komi parce que tant na lotaki ndoto na yaki na sama kola ba papa nanga ba interpréter yango ba décortiquer yango ba encadrer ngande na kompelelo on a commis sur au perdre la vision comme tango par exemple au loti ndoto au monde mosala nzambe aibisi boye a orienter yo et que au perdre na yo message wana siko erozonga lisusu makambo wana lotaki so eza malamu. OK, okoki kolota ndoto ebungi yo mais tant osé pas mosala nzambe aza na esprit supérieur l'onction supérieure même ce que bungaki yo akopesa révélation na yango okozonga na réseau ba oui effectivement na lotaki boye tala même na livre ya Genèse tozomona roi loti ndoto amoni bangombe sambo ya minene na sambo ya mike ile ya minene ndoto ani likelaki mais na tango ba bengi musala nzambe a décortiquer yango to même roi mususu na kati na livre ya Daniel alota ndoto ya nzete ya munene eboti bimisi bitape makase zokoya bazolia banyama banini tango amoni musali na nzambe expliquer ndoto lotaki taleza boye kosala maboye boye ayokaki yango. Mais lokola ba pekisaki na ba deuxième étape ya ndoto wana asesisaki tamonaki tamaka bango esalami atiaki lolendo lelo a se retrouver wapi a se retrouver na zamba akomaki na liboma aliaki na banyama ate lelo bato tozomona lelo na sena même basali na nzambe belé o bazalo basali balotaka ndoto moko bazwaka révélation moko même bakonzi bazokamba lelo surtout zundakisa mokonzi wa mboko azokamba lelo président na biso Félix okomona peza na ndoto moko alotaka et yango ekomisi lelo place akomi bato pe lelo bazo diriger belé na ba domaine belé za na ndoto moko alotaka atambolaki lolenge ndoto wana esengi atamboli na kotambola na matambe ne bazotema loba na nzambe ekokisami. OK, voilà toza bongo na apôtre Joseph Lukoki visionnaire ya église Miek donc tobeti masolo concernant vision et puis bandoto lelo ezalaki première émission tosalaki ne donc bokamwa te ndenge bomoni awa c'est-à-dire eza ouverture ya bémission na chaîne oya Miek TV Lukoki apôtre toyebite tomokendaka na biso na suka nayebite message nini ekozala lisusu ya koyebisa peuple de Dieu. Bon elo na loba na libota na nzambe ezate bible lobi
racheter le temps car les jours sont mauvais. Mon peuple périt par faute de connaissances. Nabi kenebele vi na bino bebaki. Vi na bino ekomaki na banzelo fai bosalate le lobo salaki en pour la désorientation moko ezalaki. Négligence moko ezalaki. Mais yozui grâce ya kolanda biso, landaka biso okoza décourager to okoza décider vi na yo kozonga na ndengo nzamba lingaki ezonga parce que nzamba za na plan moko ya bonheur ya paix pour la peuple nzambe et non plan ya malheur. Donc le loso ke belé toujours nyo comme toujours souffrir mingi za nango bandokité mingi za nango bato bofinga ba misala mabe wana te mais ça par rapport ya ndoto moko lotaka pete na bomwana na yo na ki mokolo na yo ndaki satan nzamba pekisaka yo botambola na mutu moko songolo tamso lotaka otambola menga saki na yo bunga onégligaka na mais le loso vivre donc na kati ya ba émission to ko expliquer ba to ko décortiquer parce que na ndoto tozala na basine na ndoto to na ba symbole ndoto za na ba image belo nzambe ba représentation belé za ko mona msunzete ko mona pendaku ko mona eloko boye mais na domaine na molimo na nzambe ko décortiquer ba na eloko songolo moni ni ko laksa boye ndeko comprendre que makambo na négligence de commission que na mission na biso exacta ya orientation to ningi to orienter mutu azaki désorienté à travers cette émission à osala orienter pour lobby à réaliser rêve ya vinae directement va contacter comment mais numéro peut to na biso na mais yumo lo bango soit par numéro to wana numéro monsieur zo bat ba ko en privé numéro na biso ezali à part 089 donc plus 243 89 74 pour la bande de Konabiso, il y a Ngambo à Brazzaville, à France, 74 66 440 082 63 63 498. Tous biso pena 090 66 74 ou 74 donc 74 212. Quel mot de la fin pour que tu chies? Mon mot de la fin ça peut Nzambe tant ekoki pona yo ozongela bato wana yo donc nzamba pambola bino yumto olanda biso oza décider donc voilà na kobisaka bana nzambe ke soki yesu ayelobite tokutana émission mosusu. Merci wanezaki to solo kina apôtre Joseph Lukoki visionnaire ya chaîne o bozolanda nga vraiment bomitungisa te parce que musala na biso ezalaka kaka bongo ndenge bozomona toujours toza koto na cadre ya invitation parce que ayebi o bazaba nani biso pe toyebi azana yango invitation esalamaki ke tokutana lisusu to continuer ko solo la kaka bona be mission koya obosana te bosabone nde mingi na chaîne oyo et puis bo partager message o na batu nyonso bo panza message oyo partout dans le monde et ko sala bien bolandanga toujours kaka na tolobela vindenge ezalaka kaka veut dire masolo kitoko toujours toza kuna toza koto na cadre ya kotambusa kaka musala ya nzambe pe musala na biso ici là portez-vous bien et puis bo s'abonner na Miek TV. Merci, bye.